Mpe na esika oyo nde mokolo mosusu Papa Mokonzi ayaki kopesa losambo awa. Ntango asili kaka kopesa losambo, tobimi na losambo, totelemi libanda na esika wana. Na mbala moko mwana ya directeur ya prison Bodiabi, aza lisusu awa te, kombo na ye Egide, akoti en transe. Wana mbala liboso baya awa. Kokota akoti en transe, abandi koganga. Ye limpela liseke, ozali ebale mbonge, kokosana te, ozali ebale mbonge, ozali ebale mbonge. Papa sikoyo atelemi azotala ye kaka. Abi ngai ebale mbonge, abi yo ebale mbonge, yo kombo na ebale mbonge. Papa azolinga koloba eloko moko te, biso tokomi kotala vambi. Papa akomi na kombo ebale mbonge, tozotala ye kaka boye. Bato nyonso bazali ko comprendre eloko moko te. Aza koganga penza ebale mbonge, ebale mbonge. Papa aza kosimba ye na mutu, alingi te, aboyi penza, azoganga penza ebale mbonge. Mwa moke te, bato mosusu ya mboka bazalaki wana, bakoti en transe kaka ya ba diable, kaka ba ndoki bakoti, baza koganga kaka ebale mbonge, ebale mbonge, ebale mbonge. Papa amonaki susu mwaye te, aseki na ye kaka. Alobi etangamaki ete nkombo na ye ezala Ebale Mbonge, mais azalaki kotuna na Nzambe mpo Nzambe ayebisaki ye banda kala, alobi nkombo na yo ezali Ebale Mbonge. Azotuna na Nzambe, alobi mais nakoyebisa na bato ndenge nini ngai Yeli Mpele Nseki nabaluka Ebale Mbonge? Nakanisi oyo mama Mokonpembe alobi na biso ezali monene mingi, surtout na bino baye bozali kolanda mateya ya Papa Mokonzi ya Boyekoli Bondimi. Boyebi ke na kati ya mateya ya Papa, Kuna apesaki exemple tango apesaki biso liteya ya satana. Alobaki te Nzambe azali na bana na ye, mosusu ya malamu mpe mosusu ya mabe. Mpe na kati na yango aye kolimbola biso satana azali kaka nde mwana ya Nzambe pene pene na ye, ye aza kolinga mpe te ke mwana na ye basakana na ye n'importe comment. Nde mokolo moko eh, ndenge mama Mpembe ayebisi biso te ateyaki awa papa na Nzambe Milongo abandi koteya liboso mpo na koyebisa te awa biso tolingi makambo ya satana te, ezali kokweisa biso. Satana longwa kati na biso, ozali moyibi, ozali mabe, longwa kati na biso. Satana azalaki kaka na ndako ya papa na ye. Sikoyo mokolo elekaki 2 jours, mokolo moko boye mwana na ye azali, mwana na ye kutu nkombo na nani? Ilongo kaka. Mwana na ye ya moke mobali Ilongo abandaki kotumbaka momboya na ye. Tango azotumba momboya na ye, mbala moko papa Ilongo awutaki mosala, nzala eleki ye. Akei kaka pe epai ya momboya ya mwana, akamati, abandi kolia. Tango kaka mwana amoni ye, mwana abandi kotomboka kofinga ye, Moyibi, longwa, ozali nini? Moyibi, po nini oza kozwa biloko na ngai? Naboyi, moyibi yo! Alors que mwana ya moke kofinga tata na ye moyibi, likambo ezalaki ya kokamwa. Na tango wana, papa mokonzi abiangisaki mwana na ye kuna mpo na kongangela ye, kopesa punition. Alobi, Kobanda boni yo mwana boye kofinga papa na yo moyibi? Ayoki kaka Nzambe azali koyebisa ye, alobi, Mais yo ozali kongangela mwana mpo te azali kofinga. Eza komonaka te ke Ilongo tata na ye afingaki mokolo ya lomingo oyo nani? Satana te? Afingi ye moyibi, moyibi. Sikawa mpe Satana mpe akoti kaka na nzoto ya mwana mpo afingi ye lisusu moyibi, moyibi. Donc ezali kaka makambo nyonso esila kaka bongo. Donc mateya wana ezali na kati ya ba bande, boyokaka yango mpe sikawa esengeli bomona ba temoignage mpo na kokolisa kondima, bomona te ya solo makambo ya Nzambe ezali makambo ya lokuta te. Na oyo mpe mama mokomi mpembe alobi na oyo ya nkombo ya ebale mbonge puisque ambassadeur ye lipela Tshiseki Felix Emmanuel tango Nzambe alobi na ye aya retraite awa akomi awa avandi na ndako ngonga moko tango atondaki na puissance Nzambe alobaki na ye banda lelo otiki nkombo na yo ya ye limpela Tshiseki Felix Emmanuel ngai mpe babengaka ngai na ba nkombo nionso ba Nzambe ba Nzakomba ba nionso natiki mpe yango Mais lokola biso na ye tokomi nzoto moko, tokomi na nkombo moko, nkombo yango Ebale Mbonge. Donc wuta lelo bakobengaka yo Ebale Mbonge, ngai mpe nazali kaka Ebale Mbonge mpo tozali nkombo, nkombo ya ngai Nzambe namiponi na ntango ya suka yango. Mais Ebale Mbonge alobi, papa alobi, tiens, ngai nazali ambassadeur, nazali mutu nayebani, ndenge nini kaka brusquement naloba na batu te, nkombo na ngai ezali lisusu Yeli Mpela Inseki te, nakomi Ebale Mbonge, papa wana ngai nakokoka te. Nzambe alobi, Bon, yo moko okomona ndenge ekolekela yo. Bato oyo balandaki mateya bayebi ndenge ebandaki. Ebandaki na ndako ya Papa Bodiaby kuna, na butu, bazali koyoka mama azali ko, ba, bato bazali konganga, Yeni Mpela Iseki Felix Emmanuel, kombo na ye Ebale Mbonge, kombo na ye Ebale Mbonge. Ekanisaki kaka bana. Bana balamuka, papa aza koyoka. Papa alamuka, mwasi na ye aza koyoka. Na ndako mobimba bazali koyoka. Mpe yango, papa wana ayaki na ntongo kosolola na, na papa mokonzi mpo na koyebisa ye makambo wana. Ntango bazali koyebisa ye wana, mpe aye awa, mbala moko mwana wana akoti lisusu molimo mpe alobi na ndenge mokomi mpembe awuti koyebisa bino. Donc, nionso wana mpo na kolakisa te makambo ya Nzambe oyo Papa Ebale Mbonge alobaki na biso. Boyokaka yango, bokanisaki ezali histoire. Boyokaki yango, bokanisi bazali legende. Ezali legende te, ezali nde makambo elekaka. Mpe bisika yango ezali yango, mpe bato bazalaki wana mpe bazali wana. Sikawa tozali kokontinue lisusu mpo na kotala basite mosusu ya lopango. Lokola tozali kokende, tozokende liboso bandako mosusu, tokomi esika oyo na kati ya cadre ya pèlerinage ya yambo oyo Nzambe alobaki, oyo toye koleka na periode oyo ya 30 mai 1991. Batongi mwa ndako moko ya payote awa, ezali ezolalisaka bato. Kasi papa Ibangi alingi koyebisa biso mwa lisolo moko ezalaki na esika oyo. Papa Ibangi. Ndako oyo yango ezalaki firmoire ya cacao, parce que mondele yango, Major Mami, azalaki na elanga ya cacao monene. Cacao yango antriaki asomba place wana, bakonaka onso cacao nyonso bayaka na yango na firmoire awa. Ntango biso tokomi, tokuti firmoire yango ekufi. Alors papa mokonzi ye Lipela Iseki alobi ke ndako oyo bobongisa yango mpo ya bacharpentier. Tokamati bacharpentier na mabaya na bacharpentier, ezalaki ndako ya bango. Oyo wana boyoki ezalaki na mwa histoire. Sikoyo bozomona ndako yango lisusu te, kasi boyebaka te, papa ndenge bangi aza koyebisa biso, ndako wana ezalaki monene ti kuna na suka. Donc ndenge bozali komona, lopango ezalaki na makambo mingi. Nakanisi mama Epende oyebisi biso ke mwa matika matiti moko ezalaki awa, ezalaki kolakisa mwa makambo mosusu. Na matiti oyo ezalaka awa na pembeni ya bambila oyo, ezalaka nde matiti. Na matiti yango biloko ebimaka, bapetipeti, biso bengaka bapetipeti. Bon, na butu oyo neti lokola torche, mais ebimaka moke. Mais na ntango toza koleka, eza kolakisa neti lokola eza kotambola na torche, ezolakisaka nzela. Ezotambolaka liboso na biso, yango ezoyaka nsima na biso, biso nsima, yango liboso, lokola torche. Oyo wana eza kolakisa bino ke makambo elekaki na lopango eza mikambo minene. Peut-être esikawa lokola tokomi komona mwa mingi biloko mosusu tozali kolongola sans que toyeba nde ntina nango. Soki okoti na lopango oyo, keba, ata nzete ezali wana, ata eloko moko ezali wana, keba, oyebi ntina na yango te. Oyo nyonso ezali na kati ya lopango losantu awa ezali na eloko na eloko na ye na ntina na yango. Tala sikoyo makasa oyo nyonso ezalaki awa, ezalaki kolakisa nzela na molili lokola torche. Biso sikawa na mayele na biso tokanisi te totia propreté, tolongoli yango. Est-ce biloko Nzambe atiaki ezali lisusu? Ezali lisusu te. Nyonso wana mpona kolakisa te kati ya lopango oyo eloko moko ya mpamba ezali te. Tokosala attention mpona kolanda kolongola eloko to kobongisa eloko wana na kati ya lopango sango. Sikawa tozali kaka kocontinue liboso mpona makambo ya visite na biso. Elomo tozali na mwa likambo mosusu. Ndenge na bakisaka ke awa esika oyo ekomaki esika ya bacharpentier. Tozalaki na papa moko azalaka ndeko na biso, komona ye Lisango, moto asalaka canne oyo ya papa azali kosimba na ntango ya kala. Asalaka yango na ndako oyo. Papa mpe ye moko azali kwa kosurveiller mosala wana, mpe ye moko azali kosala mabaya mosusu eza kotonga ndako oyo ya liboso kuna ya retraite. Voilà, awa nde esika basalaki mpe canne na ye oyo boyokaka na boyekoli bondimi na oyo basi balandi mateya te. Ntango abandaki kotonda na puissance, ekomaki ngonga moko mbula, mbula ezoya ya bankake ya makambo ebele ezali kobetaka. Nzambe alobi na ye: soko osali kaka nzete na oyo boye liboso, okomona ndenge bambula wana ekokima, ekolongwa awa. Ah, ye azalaki komituna: me kaka nzete oyo basalili ngai na charpentier oyo nasimbaki kaka mpo natambolaka na yango, kaka ekomi boye? Alobi: oui, tala kaka ndenge naza kolakisa yo. Mpe ntango asalaki kaka boye, ebeti lokola monduki moko boye, mpe mbula ezali kolinga koya ekei pai mosusu. Donc na nzete wana ezalaki kosala makambo mingi. Nakanisi mama Mpembe akobakisa. Nzete wana ezalaki ekomi lokola, donc anti kake, anti makambo nyonso, ezala mbula ou bien nini. Mpe soki moto azalaki na mpasi na mosusu, mpasi ya lokolo, anyeti kaka, apesi kaka canne wana, abeti kaka na lokolo, mpasi esili kaka na ntango wana. Oyo papa azalaki na tuti kala, mpo azalaki na baferme na ebele, na biloko na ebele, azalaki na tuti. Soki ake na zamba, abuki nzete, atambola na yango. Akati ezali tika bato mosusu bazala na yango, mosusu afo atambolaka na nzete moko. Yango idée moko eseki akisa papa ye Lisango, asali canne ya mwa propre, atambolaka na yango po asepelaki na yango. Aza kotiata mosusu chapeau na motu, ake na ferme banini. Yango basalelaki nzete wana na yango. Mpe lokola azalaki na nguya ya Nzambe etondi na nzoto na ye, na yango na canne wana, lokola asimbi biloko nyonso ye asimbaki, ezala bilamba, ezala nini, ekomaki kaka na nguya ya Nzambe. Ezali kaka bongo. D'ailleurs canne yango mpe ezali kaka si sikawa na kati ya ndako ya papa. te tokoka komona yango. Sikawa tozali ko liboso mpo na kotala bisika mosusu. Tokomi sikawa na ntango tozali kolanda visite na biso liboso te tokende na ndako ya papa na bifurcation. Nzete moko ya mbila ezali awa, bozali komona yango na gauche na bino. Nakanisi ke mwa lisolo moko ekoki kozala mpo na yango. Na nzete ya mbila oyo ezalaki mokolo moko, ezalaki na Noël, na Noël 80. Bana, mpo papa azalaki na habitude ya kovandisa bana nyonso ebale mbonge soki aye, mpo ayeba te mwana soki aliaki, soki azalaki malamu, soki aza kolala wapi, mpo ayeba. Bana mingi ya bikolo na ntango wana bakimaka bandako na bango, mpo bandimelaki Nzambe, bandimelaki ya solo ke Nzambe aye na kati ya ebale mbonge. Bayaki, batikitiki bandako na bango, baye kolala awa. Tozali kolala même plus de 100, ezalaki na ndako moko ezali kuna na nsima komona yango. Tozali kolala. Papa sikoyo esengelaki nini? Alesa bana wana. Mpona kolesa bana wana, esengelaki azwa biloko. Oyebi ke tozalaki na kati ya village, tozali na kati ya mboka. Kozwa biloko awa, bino moko bozali komona ndenge ezali mpasi. Kasi Nzambe azalaki kobongisa na ndenge na ye ke bana na ye baka kolia kaka. Ekomi mokolo ya Noël wana, papa bandi kozwa me tokomi butu, esi ekomi minuit. Nde mokolo tosalaka heure tosalaka mpona Noël, minuit elingi kokoka. Papa bandaki koloba, azali kosola na magasinier na ye moko Pola Wese. Ayaki na ye mpona kopesa ye rapport ya inventaire ya magasin na ye moko ezali kote kuna ya likolo kuna. Ntango asisi koloba na ye, sikoyo azali koloba, bandaki koloba: "Me bana bakolia nini na mokolo ya lelo ya Noël?" Bakei koluka biloko na zando, na wenze ya awa, ezali komonana te. Baluki biloko partout, ezali komonana te. Babiloko ya kolia, kwanga na kolia nango ezali, kasi biloko ya kolia mpo bana ya basepela na mokolo ya Noël ezali te. Mbala moko pa mokonzi atelemi, mpo azalaki na tide mingi. Soki atelemi, atengami kote moko, mopanzi atali na likolo ti alobi te mokozwa kaka biloko ya kolia. Na ntango wana Nzambe alobaki na nini: "Komitrakase te, bana bazali ya ngai. Lokola bandimeli ngai ya solo te na ye awa nazali ye na kati ya bikoro, bakozwa biloko ya kolia." Bakabwani ye na magasinier na biso. Aloba kende malamu. Asi kosala inventaire na ye, eyaki na mabutu makasi wana. Magasinier na biso akomi kokita, auti nzela likolo, azali kokita, akomi kaka na niveau oyo, akomi kaka na niveau ya nzete oyo na se ya mbila awa, mpo awa nyonso ezalaki matiti na matiti. Awa nyonso ezalaki matiti na matiti. Na ata esika ndako ezalaki, ezalaki kaka matiti na matiti. Nzete oyo ezalaki nzete moko ezalaki kobota bamitanike ebele, ezalaki mwa monene na mwa bitaku mosusu ezali susu te. Akomi na niveau oyo, mbala moko ayoki eloko moko na se, atuti eloko moko, ayoki na ye, ye akanisi atutani na libanga. Abayoki na nsima boye, atala bo na eloko nini oyo. Azongi malembe, akamati torche, aya apesi, atali boye, amoni eloko moko ezingami bulu monene boye lokola libanga. Babi: "Oyo eza eloko nini?" Atindiki boye, atala boye, babengaka yango na monoko mboka na biso iko, pangolin. Babengaka pangolin na français iko. Aza na bapembepembe na kati na likolo na ye. Ntango amoni yango, pangolin, pangolin oyo asalaka zingamaka esika moko boye, tala nyonso. Ntango amoni wana, bokanisa kaka na ntango wana nzala ezali. Gazinier aye, amoni nyama, eloko nini ekozanga ye akamata nyama wana, akende na ndako na ye, aka kolia na bana na ye, mpo na ntango wana te mpe azalaki na nzala. Mpona kolesa bana na ye, azalaki na biloko te. Mbala moko magasinier amoni kaka somona esali kaka, azwi kaka mposa amema yango, akende na yango epai ya epai Ebale Mbonge.